wana ke paroisse ezali mais nano tosombi yango te. Eza eloko moko donc bazosala nano na niveau ke eza paroisse ya bato. Donc eloko tozosenga, mabele ezali mais toyebi te suka ya mama oyo akoloba nini. Est ce que bazongisa basombele paroisse mosusu ou bien akoluka a récupérer mabele na ye? Voilà eloko ezopesa biso mpasi. Yango wana, bandeko na biso, ezali mpona esengo te te nasenga paroisse mpo ngai nazala mokonzi ya paroisse te. Mokolo nango azali, c'est-à-dire oyo eza paroisse ya commune Selembao. Sikasika boye pasteur nango azali, je crois que pasteur oyo ya commune ya Selembao, malgré nkombo na ye échappaka ngai, mais boyebi pasteur Mazebi André, je crois nkombo na ye yango wana. Donc ye nde azali pasteur communal. Alors awa na paroisse awa ezali ya ngai te, mais souci na ngai kaka parce que bandimi moni likambo ya bandimi ekopesa ngai mawa na ndenge ke bandimi ya papa bazanga esika ya kofanda. Toyebi suite ya paroisse oyo te. Donc souci na ngai yango wana, c'est-à-dire makambo eza ebele, batémoignage eza ebele, mais oyo napesi bino eza mwa baarchive kaka ya moke. Ngo makambo minene minene esengaka présence physique. Wana ezali mobeko papa apesa ngai, nakoki kopesa yango boye te nde bato batala na bilili. Ezali baarchive mosusu ezosenga présence physique oyo mpenza ke natelemi ebe papa apesi, nabandi kopesa, mais na boye eza interdit. Alors voilà likambo nakoki kopesa bino yango wana. Sikawa tozokende na kati ya paroisse, okomona ndenge nini misala ezali. Donc ndenge bozomona misala oyo ezosalema awa, presque moins de une année, septembre de, pardon, de septembre ya année passée 99, depuis le 2 septembre paroisse efungwamaka. Biso otali mwa bato bazosala mosala oyo kotonga na ntina mbala oyo ezali obe na moment oyo boyebi vie ndenge ekomi, c'est très difficile en tout cas. Donc yango wana bozomona eza nano paroisse ya sika, mais quand même Nzambe azolakisa bolingo. Misala nde papa azosala, papa Fumalongo onde misala azosala yango wana selon, c'est-à-dire sinon bokotuna mais yo ndenge nini oyebeli ndenge barapportaka ngai histoire yango mpe ngai mpe nazoyebisa. Do ezali misala papa Fumalongo azosalisa, ezala bafleur oyo, bafleur bozomona awa ekonami awa, badessin oyo bozo, c'est-à-dire lokola eza eloko moko bazoka, boyebi signification ya SK. Simon Kimbangu. Soirée ndenge wana, donc bandimi bavandi baozela soirée dans bientôt 16 heures. Wana bozomona bamama, bapapa et puis bana tofandi kaka oke bavandi baozelela ngonga ya soirée ebeta mpo mosala ndenge papa Dienge natikela yango ebanda. Basitezelelwaka nzambe bethu tumpasi bantu kansi bethu tubasi. Jindulakani bibi na kinzingilika papa utugana zola wakala kima kimosi papa utugana zola tantu ngala mpemba tunguluma tansi kakumbekele mino kukalika yanu wakana sidi vuvu komvuluzu wange Nzambi yetu wangempe katuna tambulila tukawawe yakwele mfu mfumwa seima. Ya mibale, totondi yo, tokumisi yo, Papa, mpo ete bolingo na yo ezali monene. Ndenge yo obateli biso, Papa, tomoni ngonga oyo ya 16 heures. Mingi bazalaki na elikya bamona mokolo mwa lelo, bamoni yango te. Bamosusu bazali kolela na ba-hopital, bamosusu na mokolo mwa lelo na ngonga oyo babengami bibembe. Kasi na biso, Papa, nini oyo tosaleli yo ya malamu? Biso na bango wana tozali kaka ndenge moko. Kasi bolingo na mawa na yo oyo olakisi katikati na biso, Papa, yango nde omonisi biso mokolo mwa lelo, Papa. Yango wana tika ete oyo. Ete ezalaka mokolo moko, tata moko atikaka bana na ye na serge, kasi apesaka bango mibeko. Alobi ete, Ndenge natiki bino na serge, moko ameka kobima te. Ata lo eye kobangisa bino, kasi bobima te. Bozala kaka na kati na serge. Oyo akobima te, bakokanga ye. Oyo akobima te, akozala. Abandi kozongisa ku biloko wana abandi kolia. Mpe ebongi na biso bandimi, Papa, opesa biso, osala biso ndenge wana mpo ete maye tokoyokaka mikolo nionso, Papa, tobombaka yango mpo ete nde lobiko ekowuta wana, Papa. Mbula yango elingi ebeta, mateya ezali mbula. Ebongi ete moko na moko aye katikati na esika oyo, Papa, akobongwana solo te, solo totikala solo ti lokuta totikala lokuta. Yango wana oyo Tata Nzambe oloni, moto ya mokili mpe akoki kopikola yango te. Yango wana, Papa, tozo kosenga kaka ntango nyonso ete yikisa biso mpiko oyo oyikisaki meme akomaki ti na mboka elaka. Yango wana, Papa, biso tozali koluka latisa biso impermeable no ya molimo mpo ete totambola ndenge yo Tata Nzambe olingi. Nzambe na biso, tala na Est, maye mazali koleka butu moi, Papa, tala koboma na liwa lokola basoso. Kasi Tata, tozali kosenga kaka na yo, sala mobateli ti mokili, balola elongi na yo, Papa, sembola yango, Papa, po ete kimia ekota. Nzambe na ngai, kimia tosengi kati na mondimi moko na moko. Lingo boye toyebaki yango te, Papa. Yango wana soki tozali kobomba yango te, na mokolo yango ekozala na biso ndenge nini, Papa? Yango wana lendisa kondima na biso, yebisa biso mpiko po ete totambola ndenge yo Tata Nzambe olingi, po ete na mokolo ya suka tolonga, tosepela na nkembo bino bobongiseli biso na kombo ya Tata, Mwana pe Elimo Santu. Amen. Amen. Ngai nazali Yawe Nzambe na yo, oyo abimisaki yo na mokili ya Ejipito, na ndako na bowumbu. To elilingi na eloko na lola na likolo te, na mokili na se te, to na mayi na se na mokili te. Okokumbamela yango te to kosalela yango te, mpo ete ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe na zuwa. Nakobatela mpe nakofutisa mabe na batata likolo na bana. Baoyo bakolinga. Verset 47 à 50. Tobandi kotanga na kuma Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Babimaki ntango bakatisi mai, Tata Nzambe apesaki bango mibeko. Ndenge tosili kotanga mibeko zomi, alobi na bango ete mibeko oyo napesi bino pamba te ndenge bobimi wana bozali na salite mingi. Yango wana napesi bino mibeko botambola na yango, yango nde ekobikisa bino, yango nde ekokotisa bino na mboka ya elaka. Yango wana bazwaki mibeko, bazo kotambola na yango, kasi na ntina ete bazangaki kotosa, Tata Nzambe ayaki koloba na bango ete, Lokola bozali kotosa mibeko na ngai te, bino nyonso bokokufa. Ntina na bango ezalaki kaka liloba ya Nzambe. Lokola bango babandaki kokanisa te liloba oyo ezali kobima katikati na Moize ezali kaka ye moko Moize azali kofonde yango. Kasi ntango reaction eyaki kosalema, bango moko babandaki komona eh, eh, liloba oyo yango kaka ebimisi biso. Mais ndenge lisusu ekomi lisusu boye. Eva ayaki kolia mbuma. Ntango ayaki kolia mbuma, alobi ke eh, liloba oyo nayebisaki bino ke kolia mbuma wana te, yo osili kolia yango. Lokola osali ndenge wana, okobota na mpasi. Lokola mpe Adam asili kolia lisusu mbuma wana, akoluka na mpasi na ye, akobanda kolia na motoki na ye. Ezalaki kaka liloba ya Tata Nzambe. Liloba wana, ntango bakoko na biso bawuti koleka, esili nango, mais eye ko continuer lisusu na biso bato tozali kobotama. Pamba te liloba Tata Nzambe ezongaka sima te. Soki liloba wana ezongaka sima, mbele nde Tata Nzambe ayokelaki bango mawa, abikisaki bango, asalisaki bango, alimbisaki bango. Mais liloba wana, yango nde ememaki bango tii na mokolo mwa lelo biso nionso tozali komona pasi. Suite ya liloba oyo Tata Nzambe alobaka na Adam na Eve, ete okosala na pasi, okoluka na motoki na yo, okobota na mpasi. Mpo na nini? Asilaki kobuka mobeko. Yango wana ntango mosusu tokomonaka soki mwasi amoni nioka, vraiment azalaka azalaka tout près na ye te, akimaka noki noki, pamba te ye nde moto abandaki kokosa ye. Mais soki mobali amoni nioka, ako rapidite mingi pe ah mpasi na nga oyo ewutaki na nioka, il faut nasala tout naboma ye. Mibeko ndenge towuti koloba, yango nde kaka papa azali kotambwisa biso na mokolo mwa lelo. Pamba te, na tango ya kala, tozalaki babebisi. Tango toyaki. Asalaka tango nionso na bato. Ye nde tobengi Tata Nzambe, oyo mokili mobimba bayebi te, oyo mokili mobimba bakobwakaka mabanga, oyo mokili mobimba soki olobi kaka kombo ya Papa Diangienda, nakanisi esika wana soki oza yo moko nakanisi bakozwa pe ata mayi basopeli yo pona nini olobi kombo ya Papa Diangienda mais toyebi te ke ye nde mutu azalaki na ebandeli liloba wana oyo ya Papa Diangienda wana ye mutu azalaki na ebandeli ti aye kobotama kobotama na ye aye kobotama aye kolobela biso na makambo oyo etali Tata Nzambe wana ezali na premier forme biso nionso toyokaki ndenge nionso ndenge Papa Mfuma Longo alobaki kati na kobotama na ye na ndenge atambwisaki biso et puis tango aye kokufa biso nionso toyebi kaka ke ah papa akufi mingi na mokolo wana donc bazali ba kimbanguiste bazali ba kimbanguiste mais basalaki feti mokolo wana mpo nini papa akufi Nzambe akufi bango balobaka te wana tata Nzambe mais akufi ndenge nini toyebi ke Nzambe akufaka te mais ye akufi ndenge nini bakomi koseka biso bakomi ko toyebi tobosani ke Nzambe azali molimo asalaka kaka ntango nyonso na bato Tosukeli kaka papa aye koluka lisusu. Liloba oyo ezalaki na ebandeli eye lisusu. Papa Mfumu'a Longo aye lisusu pour la deuxième forme. Aye koloba na biso ete, Ah, bana na ngai, naye lisusu koteya bino, pamba te namoni bozali kaka na mbisi. Yango wana naye mpo ete nabongola bino, bomona esika ngai nabongiselaki bino. Biso banso toyebi biso mpe ndenge papa azali koya katikati na biso, na ndenge azali koteya biso ntango nyonso butu moi, ndenge azali kopesa biso masese ya ndenge na ndenge. Mpo na nini kaka ko recuperer biso? Nakanisi dimanche biso nyonso towutaki centre. Na centre kuna towutaki ntango bapesi micro epai ya papa epai ya papa Simon. Papa alobi nini? Nasepeli mingi ndenge toyambi bato na lingomba, ba Saint Elama, ba Sekoki mpe ba Balandi. Pwete bozala mwinda, ah. lenda wowa mulumukia uno. Nkitu lenda vutula kwa ngeye. Kadi unu kikinge mfumo to Yesu Kristo kalavo kutusitila. Eske yo ndeko na ngai ngai na telemi awa. Oyo naza komona tata mfuma ndongo nde yango na to nakoti na nga na bato 10 wana baye kobuka mibeko baye kokosa lokuta me biso kuna tokokoka te tobanga somo ya mokili a bato baza kokufa mokanda ya yohane oyo bapesi biso yohane azalaki mwana na libota na balevi ye na azalaki mwana mama Salome ndeko ya mama Maria mpenza na ntango Nkolo Yesu azalaki na kozela soki bakomi kuna na Yerusalemi bazalaki na kofanda kasi Yohane na ntango Polo bata Yohane akomi na nzela mokili chance akitisi liboke na bango batikaka abaluli mokongo liboke na bino yango esi wana Polo aleki wapi yo bana bongo bana kasi na yo azongi na ye mwana Mokanda wana ye atangi nde yango akenda koteya na bato na Efeso. Mpo na nini kobongisa maloba ya Nkolo Yesu eza kobima kati na monoko? Te, ezalaka ya ye Tata moto atindaki ngai. Kasi mituna eyi awa, Esike maloba oyo eza kobima biso tosimba to totia? Ye akokisi maloba Tata na ye oyo atindaki ye nde yango ayebisi. Ya maman c'est le responsable na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana mpe ya molimo santo ateyi biso na mokanda mwa exode 21 à 17 mpe alekaki na mokanda mwa jean jean chapitre 12 verset 47 à 50 toleki na mayebisi liyebisi ya liboso tozali korapele mpo na programme ya beko tozali kocontinue toujours 43e semaine na biso mpo na beko na yango lobi ezali mokolo mwa minei tokobanda toujours beko na biso na ngonga ya 10 heures lobi ezali jeudi ezali mokolo oyo papa ayambaka moto nyonso soki ozali na rapport to ozali na mpasi ya malade to ozali na mikakatano ya ndenge na ndenge yaka lobi jeudi na beko na ngonga ya 10 heures papa ayambaka mutu nyonso na beko kasi na soirée te na mabondeli ya ntongo te kuna ayaka kaka mpona kolendisa biso mpona koteya kasi makambo nyonso leka na beko tozali na programme mardi na jeudi ezali mokolo oyo papa ayambaka moto nyonso na beko mercredi na vendredi papa asalisaka te toyebi ntango azalaki na nzoto mercredi na vendredi azalaki kosimba moto te juin basusu oyo bakozala na moyen bakokende na défilé soki ozali na, na moyen te biso banso tokotikala awa na beko mpona ntango ya fete makambo mingi mpe elekaka yango wana biso tokolute na beko mpo ete kimia ekoka kozala na mokolo yango ya le 30 juin soki owuti na défilé yaka nokinoki mpamba te soirée mpe ezali ezali mokolo oyo papa pona mpona mosala ya botongi nakanisi tozali komona ba œuvre oyo papa azali kosala œuvre kuna tribune ya gteki sikawa tokoti kuna na tribune ya mpliki mpe Toyebi toyambi bakonzi ya commune, bango nde bazali ba responsable na, na biso, yango wana esengami totikala moke na nsima ya soirée spirituelle. Moteyi ya lobi na pokwa esantu ezali Mama Kilungidi, ye nde akoteya biso lobi na pokwa esantu. Na baye banso bazalaki na beko ya lelo, bokoki kotelema mpo ete topesa bino mbote. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Molimo Santo. Merci. Nde sikawa tokotelemisa bandeko na biso bawuti mosika, bawuti ba Simba, ye awuti na commune ya Selembao, bazali tozali mpe na papa Mpila, ye mpe awuti na commune ya Selembao, ye nde azali kofilme biso, azali toujours na delegation. Nde tosengi sikawa na mama na biso, ye nde awutaki na Londres, donc azali moto oyo afandaka na kote wana. Yango wana nde tosengi na mama Ntimba, mama telemi ya biso bandeko. Mama na biso awuti mosika na Londres na mpe bandeko na ye baye kotika ye awa. Mbote ya kapukapu na kombo misato ya bule, na kombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Molimo. Merci mama na papa, bofanda na bino. Nde sikawa tokotelemisa bandeko na biso bawuti na commune, bango nde bazali bambuta na kote. Nde tosengi d'abord na mama Yala, ye azali deuxième secrétaire ya bankengi na matelemi ya biso. Tosengi na mama Ntimba, ye nde azali secrétaire ya bankengi. Alors tokotelemisa mpe lisusu ndeko na biso azali surveillant na commune na biso kaka Selembao, papa meka kotelema kuna na poste. Mpo na kowela ntango, tosengi mpe na papa president ya bankengi, papa Mpanzu, telemi na biso bandeko bapesa mbote. Commune ya Selembao oye! Tika topesa bandeko na biso mbote ya kapukapu, batambwisi na biso mbote na kombo misato ya bule, na kombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Molimo Santo. Merci, bofanda na bino. Batati wo! Batati wo! Batati wo! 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 Vivre ya Kinshasa. Mobile, oye! Mobile, oye! Topesa batambwisi na biso mbote na kombo misato ya bule, na kombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Molimo. Nakanisi ya Koganga vo abala ye, abala ye, abala ye. Eh, exact. Yo moto obala Yesu, kasi ezaleli ezali ya Yesu te. Mpona mokolo Yesu akoya kobala yo, nakanisi okokima. Kasi malamu nde ozala wana te, pamba te Yesu yo okopesaka publicité aye ah te na mokili. Eh eh, likambo ezali boye, ngai nazongisi na gauche po ete namema na droite, naza kozongisaka yango na gauche. Ebe tala ndenge phrase ezali koyingela na kati na mokili. Mwaye lisusu te na ntina nini tozali bato na biongolo biongolo. Nabala Yesu yenga, soki ekoki mbunda eza kotuta, okoyoka kaka biso tobala Yesu, tokopesa mikumba, totekala pepele ndenge banzembo eza kotuta. Kokamwa ekanzi okotala boye, bato babali Yesu, ndako Nzambe soki esili, mibale mibale na bakati na balabala ya molili, bamosusu na kosopa base, bamosusu azali marie makangu pene azanga te. Ekanzi yebi na kotina te na mokanda na Nzambe elobi: koloba nkombo na Yawe Nzambe na yo pamba te, ye akolongisa to yazaki nkombo na ye. Yo kaka na monoko obala Yesu, obala Yesu, ezaleli ya Yesu yo obala oza komonisa yango te. Boni boni mama, boni boni tata, boni boni jeune, oza koloba solo? Yesu azali solo na kati na mitima na biso? Epai boye oye oye, nous sommes derrière. Biso bato tozali derrière papa, moye totalisa nde tozali nsima ya papa ezali te. Koboma tozali, ekobo tozali, koyina na biso na biso, boyokani ezali te na kati na lingomba. Tocréer baparti. Ah, oyo parti ya tata songolo, oyo parti ya mama songolo. Eh bien, parti ya tata songolo soki emonani na parti wana, bakomi lokola bambanda. Eh bien, epai yango wapi tokokenda? Tokamate lingomba, tokomisi yango na modele na biso. Ekasi tata na yango oyo ye amonelaki pasi, ntango ye asali likambo na ye, akei na ye. Ekasi sika totikali po ete tobongisa. Eh, mpo nini miso na mbongo? Mbongo ebomi mbuka. Po ete tobongisa misala na tata ezali te. Ah, ah, Nzambe, derrière papa, kasi misala na yo ezali ya kobonga te. Yo moto oza kopesa, soki bapesi siluka wana nano esili te, tobandi deja oye oye oye, espoir du monde. Ngeye espoir du monde keleka. Yo moto ozali espoir du monde, kotonga bandeko na yo mpo na nini? Yo moto ozali espoir du monde, ekobo, kotupa basele, ozali marie, mwasi yali azali pene, okolobaka mpe solo te na mobali na yo, okolobaka mpe solo na mwasi na yo te. Kasi bino mibale bozali espoir du monde, boza koloba solo obie boza koboka lokuta? Espoir du monde, ezaleli oza kotalela ekomema yo na espoir, okoyoka derrière. Ah. Mayele na biso ezali na kosala na mabe po ete tosala etili na likambo na Nzambe. Eh, wana te. Totunde na badoctorat, balicencié, bato babenge nde soki atuki français okamwi na tolo posa longwa, pamba te ye ayekoli na ye mingi. Kasi minoko wana na ye eza kosala eloko moko te. Mosala na biso kobomana, koyinana. Mpona nini ye ngai te? Mpona nini we tata wana ngai te? Mpona nini mama wana ngai te? Nde mayele na biso ezali wana. Ndenge na koloba likambo oyo, soki ezalaki na bamindele, ata na quartier neti tokuta batransport ou bien babiye po ete tokende tofilmer, totala bato oyo bazangi moyen, balingaki baorganiser frère, tokenda kuna po ete totala mundele aza kobimisa mongungu na mvuma ndongo ndenge nini. Eh, oyo moto mwindo zoba, loposo ya ngandi yango wana yo ozali kolulaka, ebongo loposo na yo. Biso mayele na biso ezali kindoki. Soki na kobomana, eh bien, tobimi vraiment baconquérant. Kasi na kosala etili na likambo na tata Nzambe, moye te. Biongolo biongolo. Ngai nazali mosali, nazali pasteur, nazali longi, nazali sere, nazali nkengi, ou bien pasteur, mondimi, ou bien choriste. Boyokani bozangi biso. Viongolo viongolo, biso sakani kaka critique nde tulaki. Eh bien, soki ezalaki mundele, etataki ntango zayenda nza ya pembe kokeleka diagenda wayiza ou bien diagenda eza kosakula na nzoto na mundele po atutala. Kasi oyo eza na loposo moyindo, nkisi ebongwani nkisi. Ah, bolongwa makambo wana ya pamba pamba. Eh bien, bongisa mokili. Okutana moto pota moto wana soki atuki français okamwe. Kasi français na ye na kati na poche. Français na ye na se ya mbeto. Français na ye moyen ese ebembe ezali te. Français na ye, c'est-à-dire moyen lisusu te. Mokili yango oyo ekomi kokende na chute. Eh bien, tobongisa te. Po ete towela eh, mame, boya toyokana. Bana, boya toyokana. Tokanisa ndenge nini tokoki komemela mokili. Eh, wana te. Koyinana, baparti, kokabwana. Eh bien, soki nga nafwandi, nkombo ya tata wana soki esili te, nakoki kotelema te. Ti mondimi olata ndenge nini? Est-ce que ozali bondimi? Eh, bama, nzenga nkano fina mele. C'est-à-dire mayele na biso sikasika we. Totalisa yango, tozali koluka le conquérant. Otali mangumba ndenge tundi na kati na mokili kokamwa. Okenda boye Jésus, ozonga boye Yesu, okenda pai boye tobalaki ye, okenda boye Yesu azali awa, okenda c'est bon pasi. Eh bien, kati na mangumba ebele ebele na biso tobengami nde bana ya papa, tozali derrière papa. Pwana nini toza kotia kimia te? Kasi biso nde bato oyo toyebani nde solo tobalaki Yesu. Biso nde bato tozalaka derrière papa, toza koluka le conquérant atia kimia na kati na mokili. Kasi mwa ye ezali te, pamba te tozali bangalatia, bato na bolema. Mongalatia amoni Yesu na kati na miso, kasi mwa ye asosole ye ezali te. Diela diabete muna kindoki, diela diabete kwenda vonde nini, edi diela diabete muna luvuno, diela diabete muna nzinunu. Sebo mayele na biso na kati na mosuni ezali nde mpona kobebisa, kasi mpo ya tobongisa mayele wana ezali te. Ntina nini? Likambo moko ezali na biso te. Likambo yeli biso na kati na ah, mwana nini, mwana moke ya boye ye mfuma longo aya koutilize kaka ye bongo. Batate minene minene oyo batambolaki na ye lungwa soki wapi, batangi na ye bakolegi bazali ndenge nini yakende kolata mwana moke ya boye? Eh, likambo ezali, kasi tokoyebela yango ntina mikolo mizali koya. Totala kaka epai yango tozali kokenda. Vraiment ezali mpasi. Mayele na biso na kati na lingumba ezali eh, mosolo. Soki mbongo ata tokomi bato na mayele. Ah. Bundwedi dia longo diena, bundwedi dia nsilulu diena, mawonso malumpanga nzambi nzeimo. Kana kuntiaba fwaukala, kana kuntiaba moyo we, mawonso malumpanga nzambi. Bundu dia nsilulu, bundu didi dia nsilulu. Nyonso za kusala, nzambe za kutala. Ekana mpe kuntiaba fwaukala, akana kuntiaba moyo wena. Ngeye mosi toma kukifyongo nina. Ebe mayele na yo ezali kobebisa bana ya bato. Sikasika watundoki sikindoki lokola mbula. Kasi toza koyeba mayele ya kolongola yango te. Biso bato tozali derrière papa. Si biso tozali bato oyo vraiment tozali malamu nde tozala baconquérant ya mokili. Kasi moye te, bwana nini tozali na bazo ya cash cash. Tokolobaka solo te, mosaleli biso lokuta. Evombongo zizi ah, wana ya solo tokomi bato ya valeur pamba te tomoni bongo. Mokolo nini tokosala recherche ya likambo na Nzambe? Bundu dia tata lukitu didi lubieno, bundu dia mfumu Yesu lumeni vwamina, beno ke lutungisalu, beno ke lutomesesa, mawonso malumpanga nzambi belutungisalu, beno ke lutomesesa, mawonso malumpanga nzambi. Masu kozali kosala, Nzambe azali kotala biso. Tosala kaka me tolingi, kasi tobosana te diambu ye diambu ye ntango wana evoko yididi kaka kokiaka. Tobosana te mokolo moko ezali kozela biso lokola toyembi yango na nzembo te: lumbuki mosikisidi kiamana kubama ngeyeketindikila bukina lungana. Lumbuki mosi kwandikisidi kabibi oleko ngatu bya ntako evo bya ya eh eh kimosi kaka banga mana mazolele sala mai masi olingi ekanzi kubosana te. Eh, ah, nsukulu nze toyebi te mokolo wana soki tokozala ndenge nini. Lelo oyo topesi mayele na biso na kati na mbongo, mayele na biso na bikobo, mayele na biso na kokabwana, mayele na biso na kotongana, mayele na biso na bitumba, mayele na biso ezali kosala mai masepelisi nzoto na yo sala kabena kwandi diambo. Kasi tobosana te, mokolo mosusu ntongo ekutana mayele, ata toza na mayele ndenge nini, tobongisa mokili. Eh bien, toza koluka le conquérant oyo alobi nde solo azali derrière papa abima mpo ete ye atalisa nde solo il est derrière papa. Kasi mpasi eza kaka koya malade, nzala, kufa, bitumba, pamba te tozangi koyeba ye. Eh bien, lokola tozangi koyeba ye, tokomi lokola bato bameli masanga, tokomi zengele zengele, moyen ya kosala susu eloko ezali te. Toyekoli esika moko na bamundele, savant ya moto mwindo abimi, savant ya mondele abimi, tozwi diplome na yo nzela moko. Eh bien, mondele abandi kosala ba archive oyo eza komonana na miso na bato engeye nkwando, pamba te moto moyindo azali kaka lokola soki ndenge nini, kozanga mayele ya molimo. Mayele na biso ezali nkisi, kasi yo ozali savant te. Eh bien, talisa ki savant yo otangeli moyen te. Mama wana asisili classe na ye, azali vraiment licencié, kasi ki licence na yo kende kobomba yango po ete tosala recherche, toluka mpona nini moyen te kosala ba division na kati na lingomba, kokabwana, kotukana. Kasi yo ozali derrière papa Fuma Longo. Ntango ye basali ye mabe, azongisaki mabe te. Biso toza kozongisa mabe. Ah, lokola bango balongwa wana, ah, boye division ekoti na kati na lingomba, bokabwani. Ekanisi boye tolonge sikasika wa tobandi kopesa publicité, Yezu abotami, Yezu utukili. Eh bien, biso bato toza kopesa publicité Yesu abotami, nayebi te soki tozali modèle nini. Ah, kiadi Yesu abotami, bato wana bakoya, eloko nini okotalisa bango? Division, koyinana, koswana, kobunda, kindoki, moyibi, ekobo, songisongi na maye manso yo oza kosalaka ya mabe. Tongo tongo bandi koswana. Ah mama, kanisi ngai sambela, osambela yambola kwani? Ah non, nakotalisa ye akanisi mpo anasambela. Kosambela nde ozali nini? Ezali nde soki ozali kosambela babwakela yo mabanga, otalaka kaka lelo koyeba ngai. Eh, eh mama ndenge mokwekisi oyo yenga komona mama wana tuti kitambala ntango nkunga eza kobete sevo moniku kakenako ekanzi tala bona kiali bona ntima. Eh, tobosana te kembo walundwa muzulu bana nimemonao waonso bebo batemfumu kelemo na nzambiko nkembo alunda muzulu bandali bamona wo na bango nyonso te. Nga to soki na tuti kitambala na motwe na bandi kodenda papa oye oye. Eh, ema mbekobeka ntima ko sukula motima, pamba te mokolo moko ezali kozela yo. Koloba te mpo anakangaka kitambala suki eza komonana te, ovona tuti uniforme na kati na nzoto na bandi kodenda. Eh, ya solo mfuma longo ayebi nga, pamba te naza kopanzela esango nde ngai mwana ya papa nazali kosala mosala na ye, nazali kopanzela ye sango na epai wapi boye tokenda na mikili na bamindele, tozonga epai boye partout en Afrique. Eh eh, yelika ntima mpo na uniforme te, kali ali bona nkunga kaba wonsoko oyo kaka nde akosalaka. Ezaleli, ezaleli nini yo okomema na ndako ya mobali na yo? Boyokanaka? Bana na yo boza na boyoka mibeko ya tata? Tozali ah ndenge nakomonaka soki tolingi tolia communion, mwa justice ezalaka. Ah mama oyo osala libala te, malgré ozali na libala na yo, kasi lokola osali mariage te, komela communion te, ezali mobeko. Eh, eh. Eh bien, yo moto osala mariage, olulaka te, obukaka lokuta te. Bon, na mama wana aza na libala, asala mariage te, na yo moto osala mariage mais olulaka na ye, nani akoki kolia communion? Mokanda na Nzambe elobi kolula te, kosala ekobo te, koyiba te, koloba matatoli na lokuta te. Mibeko nyonso wana ezali ndenge moko. Kanzi kwa beto tokomisa limu na division. Ntango nini mondimi akoki kozala sentelama? Soki mondimi wana azwi mokumba ou bien bakangi na likambo na ekobo, a okei nsima ya lingomba. Mokolo nini yo mondimi okozala nsima na lingomba mpo obuki lokuta? Pamba te ezali likambo ya moke. Papa dirigeant wana. wana azalaki dirigeant kitoko soki aza koyembisa vraiment na banzelu fo baningana. Kasi akweyaki na mobeko. Bati ye sima ya lingomba atiaki mokumba. Ça c'est bien. Communion soki eye, ah tata dirigeant wana kolia te pamba te ye azali sentelama. Oh tata. Kamata Bibilia tia wana. Kulula te, kubuka lokuta te, na ye moto asali ekobo mpo ete akweye na mbeba. Bino misatu nani akulia communion? Sebo yandi ukena vo moto akamati mokumba alia communion te kasi yo moto olulaka na yo eh lia na yo communion pamba te ozali na yo mondimi kuna bakutene nkembo lunda muzulu kabo wonso bo bamona wo moto oyo azali na ezaleli ya tata na ye ye wana nde akomona ah nalulaka na ngai kasi nasali na ngai kobo te eh bien communion tango ye pe nake kulia eh mondimi pamba te naza na nga mwana papa ah tata moko abalaki mwasi na ye babuti mwana Kasi tango babotaki mwana na bango, miso ezalaki libanda. Ah, e derangeaki tata na mama. Ndenge nini mwana toboti bongo pasi ya boye? Balukaka tango nionso bakenda na ba minganga po ete batiaka kisi na miso na mwana. Tiaka kisi na miso eh, tiaka kisi. Moyen ezali te. Eh bien, mokolo mosusu tata alobi, eh eh, malamu nde toluka eh, tata nganga ou bien nganga. Mpo ete toyeba maladi ya mwana lolenge kani ekoki kosila. Bakamatanaki mama na, na tata na mwana, bakei na ndako na nganga. Bakomi epai na nganga. Ah, mbuta muntu eh, vraiment depuis tobota mwana, pasi na pasi miso libanda, maladi oyo toza koyeba te ndenge nini ekoki kosila. Ah, mbuta muntu atali bana, alobi awa nga nakozwa mbongo na ngai. Ah, tangi nakomi ye diamba, naza na likambo te. Mbuta muntu akamati chaise ou bien banc, ati tata avandi na droite, mama avandi na gauche, mwana na kati kati. Akoti na kati na ndako, azwi talatala, aye na yango wana, alobi ah eh, bokokanga miso na bino soki nabeti ngunga nge bofungola, bokoyeba maladi ya mwana na bino soki ekosila ndenge nini, bokomona kaka ndenge ekosilela. Mbuta muntu akamati talatala eke kopose mama na tata na mwana bakangi miso. Tango ye aza kobelela attention tante nge tata na mama na mwana bafungola boye miso batala na kati na talatala eh, miso ya mwana libanda e miso ya mama mpe libanda miso ya tata mpe libanda. Tata na mama batali mwana miso lolenge moko, mama na tata batalani bango mibale miso lolenge moko, mwana atali babuti na ye miso lolenge moko. Eh, c'est-à-dire biso nyonso tozali na maladi moko, toke koluka maladi ya mwana, nzokande biso nyonso tozali les oiseaux de même plumage. Ota moto yo lokola ovandi na ndako osala mariage te kolia komi biso bato ngai nakufa nano zemi te toke kolia komi kasi olulaka eh, moto moto oyo alulaka ake kolia komi yo kasi oyo aza na libala oyo esala mariage te kolia komi yo te nzokande les oiseaux de même plumage toza koyeba kaka maladi eza na nzoto ya moto mosusu bongo ya yo mokefionge na wene komi no soki ye tuka kukweya na komi no tuka kolia ya mokolo nini okozala nsima lingomba mpo ololi mokolo nini okozala nsima ya lingomba mpo omokuta kasi na kikobo pafuke ye nsima ya lingomba tata pasteur mama pasteur banganga na nzambe mokolo nini okotia mondimi aloli nsima ya lingomba mokolo nini tokotia mondimi aloli nsima ya lingomba anani ya kosakela sababu masima totala kaka epai yango toza kokende toyebi te soki tokosuka ndenge nini. Ngai nalata nkombo ya papa eh, biso toliaki na papa, totambolaki na papa, ngai nayebi son eminence très bien. Soki alie akitisi loto, nga mpe nakamati loto na ye nalie verre ya mai. Soki akitisi, nga mpe nakamati verre nameli lipapa. Soki alunguli, ngai moto nde nalungulaka mpe kopesa ye place ya mwana. Eza nango na likambo te, ngudia diambo oyibaka te. Soki olulaka akoyamba yo, soki obukaka lokuta akoyamba yo. Bedi angende yali kwa minkuti totala kaka epai yango toza kokenda. Tokoyeba suka na likambo. Na nkombo na Tata, na Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Bolimbisa ngai ntango ekei, c'est-à-dire likambo na likambo na ntango na yango. Ndenge Tata Nzambe abongisaki nde esalemela boye, yango wana mpe esalemi. Kude liambo, totala epai yango toza kokenda. Lokola nalobaki mokolo wana, Nzambe bakotindaka ye te. Soki totamboli na solo, tokosepela. Soki totamboli na biongolo biongolo, mokolo mosusu kolela ekoyela biso. Kobengama mondimi lokola tolobi yango, ce n'est pas un problème. Pamba te yango eza nango recitation, mondimi, nazali chretien. Ça c'est bien ça. Misala nini otalisaka na bokretien na yo? Ya koswana? Ya kokangela ndeko na yo kanda? Pamba te banda bana bana mike babunda, olingaka lisusu mama wana te. Na bokretien na yo eloko nini okotalisa? Na mosala yo ndima nde ngai nazali mwana ya papa, nazali mopanzi sango, ou bien namema kuruzu ya papa po ete namemela ye epai yango toza kokenda. Yo moto ezaleli nini okotalisa? Kokende kokutana na bakebakiseli lero boye na kati na kufa ya esantu, batunda na kati na bawenze bakufeli. Kozoba na moto moyindo ekoki kosila te. Nazoka koyeba te epai mosusu akokenda. Okokenda kokuta bakibakisi batonda na kati na bawenze, bakomi koyeya ekasi na balobi mfuko na esantu. Ah. Mbele ntango abongolaki nzoto, yangenda abelelaki na kati na micro. Bokenda na kati na basoire, akamati bapaster basokokete. Bokenda na kati na basoire, kasi sikasika wa tokamati soire tobwaki, eza lokola likambo te, kasi tobosana te likambo na likambo na ntango na yango. Eza lokola likambo te. Ntango tozali koloba boye, bato baza koloba e kasi oyo likambo nini boye? Eh, mokolo tokosutuka ekokoma trop tard. Totala kaka soki ye Nzambe akosala nini. Ah, bien. Ah, bongo kala wana biye yango ekouta wapi? Diangenda alobaki na biso sika batuki na bino akufi, bongo sikasika wa biloko yango ekozala wapi? Tofandi pamba, tozeli tozeli. Diangenda alobaki 2000 ans avant 2000 akosepelisa bana na ye. 2000 eleki, tosepeli te. Ah, alungwa wana. Eh, okotala motu wana aza koluka papa Diangenda asepelisa ye avant 2000 ans. Totala epai yango toza kokenda. Kasi yo mwana na mandingelaka, okoka komona nkembo nalakaka. Biso ozali komona lelo se pamba, biye bizali kozela yo bileki. Totala kaka. Politike ya kusupana Diangienda kuyebi banani wana bakembakezi Diangienda moto na lokuta abwani ya pamba pamba tokiyeba tapandebile liwa ekozala biso tokosepela. Oh, mama ozali prêt, ozali prête obie ozali prêt soki ye Diangienda asepelisaki bato, yo mpe olingaki osepela esi omibongisaki ekobo otikaki ozwana yo ozwanaka otikaki soki abongi soki ayaki mpo asepelisa bato, eloko oyo olingaki ozala monoko mabe olingi kotika te kuyina na ozali kasi bana noe Diangienda akosaki yo, Diangienda ye akosaki yo omibongisi kindoki nano otiki te kozwana moninga na yo bolalaka na ye mbeto moko bukanga na kanda boza kobima porte moko ya lopango nga na locataire na ngai toyokanaka te kasi nkombo ya Diangienda na monoko kotika te. Diangienda akosaki biso, Diangienda akosaki biso eh likambo te epai yango toza kokende te kuna nde likambo ezali lelo te lobi mpe te ludia lunwa lubangama lusole ya ludia lunwa Lubangama luzolele ludia lunwa mosala maye bolingi bosakana nano nkumbwa Diangienda kapene kwadi diambo lelo ntango ozwi kolongono otamboli ye vraiment ozali na esengo makolo na yo ezali soki nalamuki na ntongo nakamati sani na ngai ya mapa nakei na wenze nake koteka eh bien Diangienda zoba ça c'est bien ça ludia lunwa lubanga mara maluzole kasi tubosana te lumbuki mosikisili kamara kubaba ngeso likambo lizali koya totala kaka epai kotoka kokenda mboka na biso ezali ndenge nini kombo Diangienda banono azeroe kiali ya kikele olingi kobongwana te. Ah ya kanda likeseni na bandimi ya komonanaka na bizali tulati nkombo ya papa tolingi kobongwana te mosala na biso ndenge nini motu wana akulanda ye te yoza kulanda ye lungwa wana kasi na monoko kembangisi okuntala mpe tomene liso kuna kulara kuna nto aza kudenda ntango fanfare za kutu ye wana na molongo ntango fanfare za kutu ye wana aza kudefile kasi ye na ndeko na ye bayokanaka te bakangana c'est-à-dire na ntango wana mwaye kosolola eza te kolembisa tokai mosika tulasete nkunga oyo pamba totulati kaka nkombo ya papa pamba toyokanaka te biongolo biongo ah moto moyei tula nkunga Likeseni na mondimi ekoyebanaka na bizaleli. Like, un, deux. Likeseni na mondimi ekomonanaka na bizaleli. Bino banso bolandi ngai, bobongisa bizaleli bya bino, bolati kombo na ngai. Oyo namonaki yo te na ntina ya mokonzi ya likolo bolati kombo na ngai kasi bizaleli bya sesele Oyo namonaki yo te na ntina ya kozala moto makasi, bolati kombo na ngai kasi bizaleli bya Satana. Oyo nabwakaki yo te na ntina ya kozanga kotosa mibeko. Likeseni na mondimi ekomonanaka na bizaleli. Bino banso bolandi ngai, bobongisa bizaleli na bino, bolati kombo na ngai. place yo olingi. Motema na yo mpe ezali, okoki koloba n'importe quoi, okoki ko agir ndenge nionso olingi, kasi kobosana te nzela wana ah ba tata na ba mama mibale te yani papa Kimbangu tokoki kokenda mosika te vraiment tango eleki je crois que 18 heures passe totala kaka epai yango toza kokenda malamu nde tobongwana totambola na solo Pamba te etumba ezali koya. Etumba yango na nini? Ya mosuni, kasi ya molimo te. Iyo kozala wapi? Malamu nde tobongwana, tolakisa misala ya Papa na nkombo na Tata, na Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Tika totonda maloba ya Papa Mfumu Longo, mokonzi ya bule, na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Molimo Santu. Tondele. Tokoki ko continuer te, kasi nasengi meme deux minutes, ndenge si tomoni mosala toza na yango ya makasi. Ba jeunes oye! Ba jeunes oye!